Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pa bakufi. Lala lulala. Mbwa rouge abimi ngai yeyo. Noka ba Keina Ipupa, noka ba Kelia Ipupa. Noka ba Makosise na noka ba Enzo nga wana. Mobala leki libongo nelengi. Mbwa rouge international nga wana. Bandeko, napesi bino nyonso 5 continent mbote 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 vraiment bisika nyonso bozali bozolanda nga grâce à Yesu Christ ebomba bino ezala bino ntango nyonso amen. Bandeko biso moko tozotala biso nyonso bobenga bibi noka bakeina otali te ngabi ah namonaki kaka biso nyonso nde tozomona makambo ya ndeko na biso JB Piana na mwana soki mwana nsuka Ya namoni te oyebi eloko yango bandeko navandi namoni yango kilo eske bakoselaki JB makambo te to mwana nakoselaki ezembi te to degre nazomonela ya nakokaki yango te so bomoni na oloba boye bolimbisa ngai nazomona ngai eza ndoto to eza réalité. JB Piana omoni eloko mosusu oyo tozoloba nga ntango bozoloba likambo mono Junior Piana nalobaka na nga naloba ngabi nabengaki Seleo ngabi Seleo tampasa sola na mwana bino mwana na azolukela papa na ye makambo nalobaki yango te Selo skam azoyoka nga nabenga ye Selo alekaki na ngabi Seleo namoni mwana wana bino mwana wana lokwa bino bomonana amonaka na ye mwana wana Junior ozalaki bongo te mwana ngo ngabi lokola bino bozosolola bien bozala mwana lokola ngai na mwana ngo vraiment kosola vraiment nini te na ndenge mabe te baloba te ndoko bakende wana mpe mwana na ngai naboyi te nabi napesi sikoyo epase ngabi Sele yo solo wana mwana wana parce que lira mwana azokende tokoyoka eloko ekekwea Sele oyo azana so Sele ma azolanda nga akoyoka likambo nando nayebisaki Sele yo parce que basele oyo bango bata maison mère ngabi solo wana mwana bino mabe elingi ekota nyonso ba retour ya makambo retour ya Junior Piana yango ekosongela ba makambo parce que masolo na seboma eyekobimaka na momo ntango tokomi obiki makambo ba congolais ebimaka ntango makambo ya kitoko elingi eba ntango boyeki kaka arena Adidas ta makambo okomobimisa bolingi bo distraire scoop nani Ferre Gola moto asokomi ne mosika bono eloko wana efale bozela yango ntango après ta banini ba arena Adidas ezobeta wana bino sikoyo boyebi ke événement mosusu eza boye kobimisa makambo mosusu mpona distraction sikoyo eke ekende kote wana mibala membre bosala mayele wana ya badistraction parce que lisolo wana eza nango ya sika te eza lisolo ya kala boye kobimisa yango kaka na moma lelo ndenge nini ye mpe mwana nsuka soki mpe azoleka o ndenge wana ezalaki cope na bino na JB Piana ndenge ezalaki cope wana seki efaleka bosukisa yango na kuzu Siko biso siko tokoloba ndenge nini tokosala ndenge nini siko ndenge mwana wana aloba siko aza mbanda mida amida nayoki ye mawa mwana ndieka namoni ye mbanda kasi aza babi mbanda mina aza mbanda mina tongo babi noka bakenda tozokosa yo te kabi amina azokosatendre na mbanda nini bantiolika mbanda moko ya mbwedi ndada moko abimika wo mbwedi ndada dansongi kona dansongi moko abimi ngingo ngai yo na mbandano ya ezangisaka pongi ya mida na nzambe biso bametisi toaso na chance te nzambe metisi ya oboya oboya te dansongi ebimi mama olingo po okolia lisuni dansongi esi elie yo mbanda no aza siko dansongi yo oza piki mesa piki eza te alie yo na dansongi kimetisi no eza na likambo te mais JB Pierre akomi ti na niveau abotani seka alingaki ye alingaki ya mwasi na ye aza mwasi ko bino bozomona moke me akomela na kati lala lulala depuis kipomba masolo bomo aza moke nde azomona me akomela na kati sosa kongo sakana. Yo so mone muke eh nguma mela mobondo mama kela nyoka bango wana. Po jiba koma tata zemi. Eh. Bino bomoni mwana moke o mwana nsuka keba eh. Sakanala. Nga ntango naotala mwana nga bakoseli jibe makambo te babi eh, noka bakende omoni makambo su yo ninga kokonf ngabi te na ndimi mpo nde tobanda kobetaka masolo tosolo ngabi oh estce eza ya solo mba omba ya mida bamoni mida na kipembe na biso bametisi bamoni yango te ah, jibe abomi biso eh. Eh, na mida mpe sesila nango ya mida abanani kamere me etikala ya bana eh? Sikoyo amida ndenge azalaka wana ayebaka aza na mbanda na ye mwana nsuka eh! Me nga namoni na nga eza eloko moko deja eyaki ka eloko moko ezalaki eloko moko basasalaka réconciliation ye na mwana wana ezalaki na otindi ete na baetats-unis ndenge nayoki ndenge alobi lobi yana otindi na baetats-unis ake na ye obumi kaka moto wana eza lisolo moko elingi nyonso bana tozobota botoyo soko mama nyonso eloko bikopo ebimi kaka junior piana moto aye kotia biso desordre ah. Jiba bato avande mwana mama na ngai azali kalime ah. Obi oyo babeti ma dernier coup de sifflet oyo bayemba na nani wana vie na biso akufa dernier coup de sifflet ngai na zela ye osiko tozozela nani mwana nsuka mwana nsuka soko mama na bajunior mama leka bajunior junior omoni mama leki na bino respect a ah, mama leki na bino mwasi ya papa na bino aza papa na mwasi ya papa na bino aza mama na bino te mwana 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 na ye akobengo yaya te eh. Respect na ye eh, mwana mama wana, wana mama leki na yo mwasi ya papa na biso. Lisolongo butu lisolongo likilo keba na mai oyo eninganaka te oyebi ke bandeko ti sikoyo na mwana kwa bakosela jibe makambo nzambe bolimbisanga keba na mai oyo eninganaka te mokolo eninganaka yaka somo obiki mwana mwasi wanga aleti suki manete mine ya minene ko tembe na tembe aza koloba ne batie suki ne baplante yaya aza si parce que avant bobo ata obomi mwinda asa monaka motakala na jibe nyonso bana na mike wana yaya bozomoni moke bo na kati ya komela eh, kolanda libanda te na kati ya komela soso ya kongo eh, nguma mela mobondo bango wana te eh. Mama kovo vadis bana wana bana wana bango wana bana kovo vadis oyo tobanda kolia bango tobanda kolia bango mingi na nguba ya, ya, ya nini nguba konika bango wana bana kovo vadis ekufa te mapa moko akala wana bango wana kovo vadis bana mabe bana wana bana kovo vadis ti akomi na zemi aseke ah, eh, kote mosusu nga napesi eh, JB piano mpo akóma na zemi na JB moko mpe alinga ye mpe mwasi mpe alingaki bango nyonso balinga tokopesa foti te azaka mwasi na ye bongo nde eloko nde aza na mabele aza na dubai aza na nzelu nzanza aza na vengave aza mwasi eh, aza mpe na dubai na ye dubai na yango nebotisi mwana mwana na mwana na leki nani ya junior piana nyonso yo nyonso mama eh, lisolo eza ya lelo yaya ngai nayeba na ngai lisolo yango biso osa bato toyokaka nayeba yango banda kala me nandimaka na ngai te ngai ah ote jibe aza na mwana moko mwana nsuka abota na fi moko bonga nandima na ngai te omoni kaka bato nde balingaka koloba loba ebele e o ye mpe ntango makambo ya vie na biso kofi ebande babi eh, ye mpe aza nango ngai yaya yango wana yango na bisaka bino komelaka moto mbondo te oyebi modele ya jibe ndenge okotala ye ya eza te mpo ya mosusu likambo me me makosa ah, na mwana ngo natali ye eh, amida biso bato ya pembe bamiti toa na chance te eh. Dansongele sikoyo ele ndombe ah, tokozongisa ndenge piki mesha masi te esili ya oboyi oboyi ate aza mbanda na yo mbanda mila kala ya tongo. Amide, tuna sango mpe bayebisa yo. Yaya, eza eloko moko kaka nani JB, il fallait ka boyokana. Ezalaki eloko moko, il fallait ka boyokana. Otindi ka mwana otala betazi ndenge bana, otindi akei ya mosusu, ozobanga. Ngai na comprendre JB. JB bakoboya mwana na kunani kotinda ya mosusu te na Poto. Abanda kobanga ya mosusu mwana na soki abwaki mine, akobwaka ya mosusu makambo ndenge JB asalaki ye. Mpo JB siko ndenge ebima, ndenge esalaki, akufi. Omoni eloko ndenge ngai na s'attendre, nalobi te eza bo, parce que je quand même j'ai raisonné ngai: ah, JB mpona koya na mwana na Poto eza nango problème te, odébarrasser, parce que JB mpa na ye mosu azobanga ke ndenge makambo ebimaka, akoya kobwaka ngunda na nkombo na ye, parce que mwana na elle a des preuves ya ye. Eza namoni bavideo ezosikile wana na ndenge asimbaki miko. Natali mwana na ngai, est ce que mwana vraiment eh, nakotengami mwana aza nanu zeit kenza natali kana nde bazobenge mwana tsuka. Nga tengabi aza nanu bazei, nayebi te. Mwana eza mpe sali mpe mwana mosusu, mwana 15, me ekeba aza na mwa pompe na ye, aza na mwa biloko na ye, bo aza mwana nini na mwa tondolo na ye te nini. Mama oyo kama tole tondolo na lipa, tokobika lala lulala, tolelo sona ndonge liki songo mboma, makambo eza ya kobeba. Eh! Oyoka tolelo mama, tole tondolo na lipa, oboyeboya tosoliaki mama leka ba junior piana. Hey, Nzambe, mboka na botame. JB piana, est-ce que nga ntina ovanda bo eza ba bolingo ya solo to eza kaka azalaki lokwa ye mosu, azalaki nanu gute, azalaki alingaka meka mwa mungu jibemba moko pa nguma nguma mela mobondo. Yaya, bana obi bana basorte wana oyo ozotiaka te, eh, akotekisa lupango. Bana wana ozomona wana, eh, bayeba biloko ya bamboka. Yo ozomona na 15 na makeba aleki basi mingi mpe awa. Yaya, nalobi bamama bolimbi bino, bozomona mwana na kaka moke na 15, nguma mela mobondo, eh, bayeba bajeune nyonso. Bana na nde na mbeto babalukaka, ventilateur ekosa te, aza kobino kamulangu kamulangu kamulangu. Bana wana, eh, boposa jibe foti te. Mama jibe amonaki libanda, me na kati akomela soso ya Kongo, eh, kokoti. Yo tomona, eh, kokoti oyo eza mai mai, eh, buka nano tala ndenge okomona oh, mikomela nango. Ah, omoni nde tosombaka, ah, namona yango lokola mango. Kokoti oyo ekomeli te, me ntango kobuka otala na kati boye ekomela. Aza bongo libande moke na me akomela. Ah. Kanisaka jibe akóma ntina niveau abota na ye, seka amoni makambo malamu, aza mwasi neti basi nyonso. Ndembe na degré ya jibe ifa 15 pa ya jibe mwana ondire bapromotion bongo na bana ye oyo ya mwasi, eh, si je l'ai oublié, bana na ngai ya basi wana, elle va voir bakozala ba bango mokolo to nini. Si je nabosani te, nayebi te so bakozala badifférence ya nini wana ka na bajibe to bakajibe abimi na mwana ye ti to na niese na ye. Jibe piana Keme ekoti te, nalekaka eza lokwa sosa lupango, eh? Misu bazalaka bango na kele te. Bamisu bayakele mpo na kolia soso ya lupango, misu bazanga kele. Soso ya lupango mpo na kolia ekele malamu to bayiba to bateka. Me misu nase na lobango, bamisu boyinanga, misu bazalaka na kele te. Mwana na mpo na kolia ye aza lokwa soso ya lupango, malamu bayiba to bateka. Ndenge namonelaki ndenge ayaki, Aza lokwa soso ya lupango. Ozomona maki, ozotala ana si na mesene, ata na maki ozokoka kolia. Misusu bazanga kele. Nayebisaka bino, boyinaka nga. Nga mpo na nga napesi ka jibe pia na bonne chance. Aza mpe mwasi, bosi bolinganaki na bino, parce sosi boboti na se kolingaki ye, eza nango eloko te. Tomema nini nini, bandeko, mai ese esopani, eza eloko kaka. Jibe piana, solwana na mwana wana, zwa en charge. Tinda ete na États-Unis, soki otindaki na États-Unis JB Mpiana, mbe nyonso eyokani nango te. Mutu susu aye na makambo mosusu, eloko babimisango mpo na Junior Mpiana. Tobotaka bana, toya kobota na mwana mosusu aya kobimela na zolo bana neti ba Junior Mpiana. Eloko eloko ekokotela bamakambo ya bapolemike oyo nayebi mpe ntina te. Nga nga na koloba na nga te, nabengaki Sele nga bisele wana yo mposa mpe papa kende kolo onga yo loba parce que lira mwana oyo azoya, yo mposa papa lobela ye. Omoni eloko ngo esulu ngabi mwana oyo azoya na likambo mosusu akosimbisa tata na bango tusi. Tala mbanda Amida e Amida biso mawa. Amida okoloba nini? Boliaka na eloko moko elobi depuis kipomba toliaka na eloko moko tembe na tembe. Mama Amida asili ngale, yo zo s'attendre na mbanda bo mama bayelo mbanda moko mama, mama mbanda moko azaka na mbanda moko kaka oyo ko oyo koko s'attendre aza mbanda na yo. Amido mato kita ndenge yo monaka ye pa moni yango bokaboli bokaboli mboka suka sanza lala lulale tekele bumba mboka eza ya koyinda. Semeki basele yo mwana nsuka semeki mpe bahéritier wata soso lembe semeki na ba na Didier Lacoste basemeki na bango, basemeki na bango na miel de son, basemeki na bango mikolo nde bakolambela bango akopo wana Kinshasa boliaka na bino. Semeka basele basele oyo na basele oyo tata mpasa na bamiel de son semeki na bango na Didier Lacoste semeki na bango ena fabrika semetino semeki na bango. Hey, mama na Nzambe, oyebi makambo so ozomona yango lokola ndoto yaya, ozomona yango lokola ndoto mais eza réel. Nati Lokole mokumbi bato na mokumbi ya bato, mokumbi bato na mokumbi bato yango Nati Lokole monoko no nganga. Mwana mama nanga vanda tika tobona biso kimia ezala. Nati Lokole mobala aleki libongo na elengi. Hey, Nati Lokole libanga gologota suka na mwana. Papi Mboma Mboma ski yo na oloba no yo nsima eloko na kokomela yo mosusu yo semeki semeki mpe ya nani ya Papi Mboma mwana yango semeki ya Papi Mboma. Hey! Est-ce siko ngai nazotuna boye, est-ce ndenge esalemi boye nani, comment on appelle ça, JB Piana na moto aboto namonaka alobaka mpe mingi te. Non, les garçons na banda akala nayebi nde tosola ye vraiment ya omoni mpo omoni aza motu moko likambo nde mpo yeba il faut ozala pene. Aza motu moko tobengaka ntsukulu mumbu, azolia azofula mpo yeba position ya JB Piana na bamusicien nyonso nde bazalaki wana. JB Piana mpo yeba likambo na ye, loba moto aye kolobela to moto ye moko abimisi yebo akokufa nango lokola kokolo nde akufaka na likambo na motema. Parce que ndenge nayebeli ye JB Piana, soki na likambo wana alinga akufa nango mpe eyebani te. Seki biso kaka bilobalo meme te ye mwana mwasi yango mpe ndenge alobaki ifale koluka so JB ta pembeni bobengani biloko mosusu oyo koleka na TV boye. Omoni ye mosusu moto alingaka asunga yo moya asunga oso eza te parce que eloko ye mosusu azalaki nango mais azotala position sikoyo ya kosalisa yo mais patience ezangi yo oleki. Nga ndenge nazomona eza bato misusu bapropose mwana oyo mosusu bakomeme na poto bokanga date oyo JB Piana nga na ndeko na yo omoni eloko nazongeli omoni mwana ndenge abimi bakomeme na poto na bato misusu awa tozawa. Soki oyoki ka mwana nazoyokana te mwana na ye poto bana mama nazoyebisa bino na solo mwana wana toya kosutuka aye na rena awa oyo adidasi oyo tokolata badidasi biso nyonso eza lokola uniforme, eza lokola classe uniforme, parce que uniforme ekoma eloko ya luxe. Feti oyo ezaka uniforme monaka efeti nango tokende bato bazoyebana te mais efeti oyo tokende bauniforme na bango kitoko yango wana eloko ya luxe ezalaka bongo arena. Adidas ya moto kolata bauniforme. Talaka ekolo elati, soki olati uniforme te na ekole, tala ndenge babenganaka. Soki okende kolata uniforme bongo ya koya classe, seke bino nyonso bozala ndenge moko. Eza lokola lise moteya mpiko epai ya Gode Molula na Kasavubu. Yango wana nga mpo na nga napesi oka conseil. Mwana na mwasi nazozongela jibe piana, mwana na mwasi soki akiti kaka poto angi makambo na ebebi. Eloko na ngai na biso asuka yango, parce que modele ngai nazomonela noka bakei na ipupa mwana nga avocate, ndenge nazoyebisa bino mwana wana bakobengisa ye na bato. Omoni ka nde bamusicien nde baza wana, nga nalobaka na ntangi nakokoma motu te. Bamusicien ka oyo ndenge bazofula mwana wana, bango ka moto bakomema mwana wana. Tozali awa, mwana na soka ye poto jibe piana masolo ebebi yo, bazokokoloba wana te, bazobombela. Soki mwana na kaka ye na poto jibe libungu tulu zero balio na dansongi. Soki mwana na ye sala tu bosala solution, mwana na soka ye jibe piana na suki wana, soki mwana na bakomemeka na bamusicien, kanga date oyo bakomeme na bamusicien mpo baprouve mpo mwana na ya kobebiselo makambo. Eza batindi yo boye denge kude, eza ma cle na cle bowa, bakangi yo cle bowa, bazozela kaka mwana wana bakoprouve mpo babengisa mpo ya kobwaka ngunda. Ntango abwaki, abwaki makambo na yo, masolo mpe ekufi. Eza deja eza nini moko baprepare yo bombe de, bombe retardée ngingo na Dubai wo okende. Soki okoyokela ngai te, karma yo. Soki mpo koyoka kope wana eza bongo, bandeko noka ya bamisise baya na kope wana, kanga date wana nalobi. Butu malamu.